Ndeti jour wana opesa ye nga mbunda wana eleki nga na molai me nayimayimaki na bula peut-être ofingi nga me papa Aida Aida nga mpe mokosi na nsima na nzoto na mposa koza eleki na nga yo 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 tika makolo yo Mokolo, mokolo. Akamona ye lokola mama. Asa 72 aye Aïda. Toke na police. Mabela na preuve yango. Changa kanda. Na ndako bando bando réagir. Osomba ta fufu otya na ndako. Ale. Omoni mokili mombo bayebi malolo bayebi malolo bien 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 awa oye na kati ya ndako na ngai awa malembe malembe tika komatisaka mongongo te nazomata te nalingi nde naloba na autorité mpo comprendre ke eza ba règlement d'ordre intérieur ya mariage ngai bayebi ngai deja nakabaka te banda na famille na nga te na église partout na mokili bayebi ke malolo akabaka te biloko na ye nango wana eza soso 12 kilo otiaki yango na pese bakomi na papier wana na super eh? osombaki na super bakomi wana hmm. poids 12 najo oyoka ya poids 12 ebimisaka 14 parti wana ntango tozalaki kokataka sika tokoma kokata te soso moko ejo obimisa mwambe biteni mwambe mpo oyo ya poids 14 tokotia yango hmm. to mpe jomi 10 kasi oyo ya poids 12 tokotia yango mwambe te wana eza sikoyo na ntango kala yo olingi obe tokata mopende mpo ngai nakoma kokata mabe te yoka nga okateli mopende awa hmm. kek okati na babenga yango nini ntolo ntolo parti ya tolo ekotaka na mopende okati yango ekodivise par deux natie 14 et demi pwani parce que kingo natie yango en évidence avomeka supu obengi nga moko marijani kosala bavantire te Eh, nazoka monde makambo oyo fredi dos santos alobaka na ngai keba na mabala mosusu kasi yo so obali ngai nakoti deja na ndako nazondima obe nyonso mais il faut ndima parce que na biso olinzala tomate na mimona fasala 3 jours tobolango na se tofinaka fiu fiu okati libanga mungu eza wana libanga mungu il faut tiaka 12 mbuma 12 mbuma bongo soka biloko eza buki yo diminue esalaki ekoka ekola fufu ekola fufu soki olambi yango bien mai ekoka ekangami normal fo ebimisa 14 makwiti avomeka supu benganga moko benganga moko avomeka supu nabona nga baproblème avomeka supu obengi ngai mopaya soki aye fo tala nga otali nga eh, somo na tie yo wana bulu moko na donc bulu moko na musuni moko donc bula moke so na tie boye pesa ye quelque soit mon ami totanga na ye komeka te eh, eh, namoni musuni bien komeka te namoni musuni moko na pota ba a a a a marie jeanne musuni moko na pota okomekela nga soso na kingo te komeka soso na poso te lamba ndenge natindi yo soso 12 kilo poids 12 fo ebimiselo 14 morceau linza na tomate tobola na se tofinaka fiu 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 wana baconsigne toyokani likambo te bongo na nsupu mpe yambo te nameka bena eh, komeka te eh, komeka te komeka te komeka ko te komeka te supu avo meka obengi nga moko sika soki ngai moko nalingi nalia nanzwa biteni mpo ngai nazala mongala ah, mpona dispersion donc yo oza mosuni moko ngai nalingaka lipeka na alo te lokolo te lokolo te nalingaka oyo ezalaka na dendo na suka ah! Kichwenchwe. Ah te, yo folia lipeka. Yo kaka lipeka. Et puis lipeka yango ya ya ya, ya kote oyo te hein. Oyo babengaka lipapu. Abe lipapu. Eh, lipeka ezalaka ti kote oyo. Merci. Wana règlement de retrait libala. Soki obateli na ngo tuka ngana tokomela. Papa nga na okamwa mpenza. Eh, obiki mokwana mpenza na kei oyo eloko eza te. Papa ya ndima ne bato te. Omona makanisa papa. Papa ye akanisaka so atindi biso pa ya malolo olie tokómaa te tosukaka na nzela. Oui, bori bukumaka te. Boye okomaki ozwaki. Po bukuma. Yo okomaki ozwaki. Nani akumaki azwaki? Bon ngai nake deja kuna. Mbali mutu. Kasi mpo niveau ozotiela tembe yango natuni yo question. Ok, problème te. Malolo aza mwana ngai ndenge nabuti ye ndenge mpe nabuti bino. Bubungama tozokende kuna biso. Papa ndima nde bato. Ndimaka nde bato. Ndimaka bino nini? Sikoyo so toke pa ya malolo toyebisi ye ke papa atindi biso toya kozwa mbongo. Alobi aza nde na mbongo te. Sikoyo tokange na makasi. Tokei na nga moko na vivre oyo nyonso bino bovivaka wana nde na kondima. Eh papa nga suka na porte, nga na okota te. Problème te, tokosuka na porte. Elobaka mwa assurance ezali mpo toya na fin du mois. Bauti ofuta déjà ba travailleurs. Peut-être. Na présence na yo, nga na ondima. Sikoyo ndenge na omonela, akopesa biso nga na omema shaka loso mimi. Nga omema na akata soso. Bo bata calcul. Eza mokolo bafeti. Nga na omema na akata soso. Mimi kanga na ndako. Kanga ndako wana. Olanda kasi etika na okanga na okanga. Ndo bando kolobisa ngai. Pesaka biloko na ngai nalia. Sala mwa noki. Ha? Vera? Ebo lelo nde ezali. Ezalaka te na calendrier. Balobaki te tokosala 3 jours. Eh te komeka eh te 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 te. Marie-Jeanne komeka te. Parce na ndako nazolia. So tozala mabondeli ya kala courage beta maboko beta maboko wana biso tolembi. Aliaka. Ngai pardon, nazopesa yo kasi ngai Eh femme soyez soumise. Ngai nakolia. Yo zo kolia te tali yo. Yela na biloko na ngai. Église wana nga naza diacre mais balingi kosaka na nga trop nga na kogene bango bakogene te pasteur agenaka te akoso te agenaka te likambo te yo na nzambe na yo mpo ngai nakosipela kote na koya lelo parite mokongo na tolo nga fo trois morceaux mokongo na tolo na kiswense oyebi kiswense nini oyo ezalaka na soso wana baliaka na bango ozomona soki ndenge nini osakalaka na fumbwa epuis ezalaka jour olambaka fumbwa eza jour bango bagena wana kindoki te. Seme seme boli seme na ngai mingi taka. Papa ya malolo ye. Zambosi. Tata Janki. Naye, ozotuna nini naye? Naye. Tika. Tikila ye biloko ye. Tika. Oyebi Comment c'est possible nga? Bino boto bobotama na ye. Tika. Comment c'est possible nga azofinga baleki na yo awa soki baye opesaka bango eloko? Mais kopesa eloko te mpo naza nango te. Kopesa eloko te mpo naza nango te. Papa kanisaka ndere. Tokoma te. Te bakomaka. Bakomaka na bango mpe madame azobala fufu mpona bango bazonga na bango bakomaka. Faute na bango te bakomaka. Tata ngai naloba na yo. Napesa te mpo yoyebi te nga nakabaka te. Ndenge maloba aza wana. Bino nde boyebi likambo na ye mpo ngai naza na ngai mopaya na ye koya. Okabaka no pe te. Na dimi. Bofandaka na bandako na bino te mokolo kaka bakolamba fumbwa. Tika bakolia te tika tika. Bino bosakanaka na nga pene namonaka bino esobotanga c'est fini hein. C'est fini nga na bino si na longwa. C'est fini hein. Likambo oyo ngai natioka. Eh ya balolo. Biloko ya mokili vraiment. Shalom, shalom. Eh shalom. Shalom évangéliste. Nzambe apambola bino. Vous avez suivi? Ouais, tout ça, suivi. Ah, ok. Kosola mpe mingi te banzinzi bazali. Tozalaki mpe na rendez-vous na pasteur Amis, pasteur Amis oyo ya ONG Blessing ya Belgique. Ye azaka kuna. Aza wana parce que atleke. Mais il fallait osala campagne. Ya malolo, ya olia ko banzinzi. Te te te. Kasi eloko tozongisa bango awa toza na mabondeli moko makasi toza na chaîne une semaine tozongisa maboko nazosukola eza mpona kopesa bango apeti oyo papa oyo petit frère. Bamwana suka na bango. Papa. tout cas, frère, la sœur, bon te bolia bataka bato soni il faut na motiver bango. Ya bango eza fombo na frère papi. Na comprendre ke nayebaki ekopesa tension mabe. Non, nga nakolia te, bolia te, bolia te, bolia. Eza fombo ya wana, fombo ya, fombo ya te, wana lipapu makasi. Même ici, ozalaka na France mpe abengaki atuka Nzambe vraiment asala. Madame Zalambi, okupa semoule ya semoule. Papa, omoni Nzambe. Nzambe azosala. Nzambe atika bato. Mimi, Mimi. Papa, omoni Nzambe aza banzambe asalelaka. Nzambe aza apesi asalaka na mama toujours parke. Papa, na bata oyo, même Bible yango moko oloba: chercher l'Éternel pendant que toluka Nzambe nyonso. Nzambe aza Nzambe. Pourquoi tu pleures? Oza Oh, Bible elobi nini? L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Mama Jeanne, tu as te. Eza ba émotion. Ah, ok, ouais. Papa, nous na buti. Ah, na buti. Et puis le soso. Frère, ça peut pas faire les discours. Comment tu Semoule. Donc si tu comprends bien, biloko ezali te, biso nde. Soki botelemi te, nomediebika. So botelemi te, nzambe. Papa. Donc c'est ça pourquoi il est mikolo azoleka na ye. Oleka na yo, je comprends. Mais lui, c'est quand même prière. C'est makasi, frère. Nalongwe na église oyo désormais, je jure fidélité, nalongwe ndenge nake boye. Mpona kolia malo. Moto kobika kaka mpona kwanga te, kaka mpona kwanga te. Mpona kwanga te, kasi na liloba. Seke kwanga mpe bikisa kaka mpona kwanga te, kaka Bible ezoinsiste kaka mpona kwanga te. Ya malolo, olingo mpe bolingo biloko mokili. Yaya, osouffrir yaya. Moni bino, nalongwe na église oyo, nalongwe, nalongwe, nazongi na kintwali, nazongi na kintwali, nazongi na kintwali. Kokaba na libota na ye te azoyelaka. Epuis nalongwe na famille, oh, nalongwe na famille, nalongwe na église, nalongwe na famille, nalongwe na mokili. Moya zokolieso na olonga na mokili. Franchement, nani mateki makambo moto tosala mwana. Naya libala oyo naliaka soko nayambi soko naliaka obe moko nyonso ye moko moto asisaka mpo atangaka biloko na nzungu. Soki elali lelo, lobi atangi te, yo kolia moko nyonso atikela ngai, natikelaka ye. Kasi lelo asukisi ye. Nzambe alobaki te soki oyibi mikolo libwa ya jomi, bakokanga yo. Yango moi ntango boye lelo bojwi ye, asuki, atoyelaka. Bolongola ye na lingomba na bino mpo azenaka te mikolo nyonso. Ntango bolobaka te eza nde ngai nde nabombaka ye, nazelaka obengai. Tokobondela mpo na ye na lingomba. Ntuka babenganaka motu te parce que ezali église ya Nzambe. Tokosala nyonso. Motema moto moto, nzala eleki yaka.